Naye mpo nalobela nde. Olobela nani? Triple X na Snap Kokodiko. Bayaya, eloko bao comprendre te eza ke elobi te so otie mwa poudre, hein, otie poudre, otie ouais, baswentaibo ne yo moko oloba baswentaibo na yo wana, otie baswentaibo, omeli mwa whisky mpo omona mito ekoma whisky, omoni whisky, whisky mpe eleka pe te. Triple X abeta na Baron Piaka, bato baya te. Ntango Snap aleka na TV mpo aloba ke ntango alobaka na TV mpo aloba ke non, ye aza fondateur ya Rangers, aza fondateur ya Rangers te. Biso tobenga ye fonde na ndenge ya mawa. Omoni Triple, conseil oyo nakopesa ye, il fallait nde asala nini? Omoni baorchestre, tozomona misu vieux moko boye ayembaka neti aza président ya orchestre, afinansaka orchestre. Triple, il fallait aza nde na jeu nga mpo nanga kuti fatika nde musique, mpo makambo alobi déjà ezali na parquet po ye na boye na porte déjà plainte. Bonsoir, dames et messieurs de partout où vous nous suivez dans le monde. Vous êtes branchés en train de suivre cette émission que vous est bien sûr présentée en direct de la ville-province de Kinshasa. Kinshasa qui est la capitale de la République démocratique du Congo. Et comme vous êtes toujours habitués à suivre notre site, le www.congokimia.tv.com, en direct de Genève, bien sûr, je vois tous les publics qui nous suivent toujours. Orgazi Manhattan, ils sont nombreux, Chinois Matelo. Vous êtes nombreux en train de nous suivre. Je n'oublie pas aussi à Paris, ceux qui sont en train de nous suivre. Tel qu'on l'avait demandé, on est là bien sûr avec Bébé J3. Fils bien sûr de Suisse, hein, Switzerland. Là vous avez œuvré pendant beaucoup de temps. Alors on est bien sûr avec lui ici. Question bien sûr de répondre à certaines questions, préoccupations ainsi que suggestions que vous vous êtes toujours posées sur base de cet artiste qui évolue bien sûr à l'extérieur du pays et aujourd'hui il est déjà à l'intérieur du pays. Bébé J3, bonsoir. Bonsoir. Ouais, on est avec vous aussi à Kinshasa. Malgré la pluie, on a quand même effectué l'effort de venir vous voir. Question pour nous. Ya kosolola, kobeta masolo. Comment est-ce que vous vous portez avec polémique ya makasi eza na Suisse? Vous êtes informé? Ndenge bazotanga mouvement Obouta, polémique eza na poto kuna, je crois que vous allez aussi nous donner de plus amples détails. Boni. Bon, makambo ya polémique eza nango mwa détail mwa moke, ezaka kobriefer mwa makambo moko boye. Important, c'est ça que na minute oyo Bébé J3 aza au sein du Quartier Latin, pembeni na Quadra Koraman. Lelo nde tooloba boye, lelo toobeta na St James Hall, concert Kofi Play, concert ya baplay, baprêtre bazala, babrice Pangi, Papi Matalatala, baprêtre mpena bango tu baye bazala awa. Donc actualité ya mikolo eza Bébé J3 au sein du Quartier Latin. Tozo préparer Niatacance, ezobima na décembre, eza single. Et puis année prochaine, Kofi Olomide na motema ne ya bien apesi biso bamusicien na ye opportunité tobimisa album, hein, album ya Quartier Latin. Et puis mutu na mutu aza na mwa banzembo na ye. Donc actualité mpena eza wana. Mais bon, yo mo oyebi ngai aza na Kine, ça va faire maintenant nazoki presque 2 ans, donc ba un an et demi, hein? Un an et demi, 2 ans. Donc mama Suisse la ndenge te, yo moyebi baconnexion na biso aki nde ezalaka mingimingi, faut ozala na butu kokota oactive mwa forfait nuit to oactive forfait ya mois oyo ezalaka ba 100 $, otie pan wana na forfait illimité. Donc totalaka, mais nga aza mingi trop WhatsApp. Donc motu tout so alinga azwanga, akozwanga na WhatsApp. Facebook pas trop, mais mingi mingi trop WhatsApp. Donc nazwi baappel, bacoup de fil, baappel ebele, bato babengi nga: non, faut répondre Bébé J3, baroti okotika mpe boye te. Et puis jusqu'au point que bon, on a déjà kotunanga baquestion et au fur et à mesure nakoba no répondre. Eh bien voilà, Orgasme Manhattan, leader en direct ya Suisse, boza ebele déjà, bozo zela poto lobela masolo en bien bien. Bébé J3, déjà au sein ya Quartier Latin. Mais pour une petite histoire, vous savez que vous au surprendre bato ebele na ndenge ya awa. Peut-être que kuna na Suisse bando beta bandule, bozo voyager bamboka mosusu bando mona bino. Alors pour une petite histoire, qui est Bébé J3? Donc dans moins d'une minute, pour biso kaka po ba oyo bayebi yo te bayeba. Azaka mwana Suisse, abotama na Genève, na hôpital de Genève, HUG, ouais, abotama na hôpital de Genève. Et puis il faisait de la musique. Bon, c'est Ses parents étaient un peu contre makambo yango, mais pour finir, ils ont fini par accepter parce qu'ils ont compris que c'était le travail de leur enfant. Donc natanga mpe bachik na nga normal neti bato tu batangaka bachik. Et mais nga mingi musique na mwa informatique. Alors ntango ekosala makambo na nga informatique, namoni non, na combine na wana makambo na nga musique, na nabeta musique, kobeta musique na bana musique na garçon moko komone wana mpena makambo naloba zongo mpena bien mpena quoi. Donc okata place wana te quoi. Je crois que na nsima bazozwa, bazomona biso, ouais. Na explique histoire, eza un peu plus de une minute, mais il faut bien na briefer bato mpo bato bacomprendre. Tant na bandi carrière na nga musicale, na banda na Salem, un jeune mo boye aza moto bon angolais, mais abetaka musique na biso, Salem. Wana na Suisse? Wana na Suisse. Salem, Gelor Bameko, Blaki oyo bayebi Blaki, tozalaka biso 3 na ye moko Salem. Donc Salem neti ka mwa orchestre na ye, orchestre, bon, tokoba orchestre na ye te, ezali mwa tobetaka mwa nzonzing, mais bon, ye moto akumbaka mouvement eloko na ye. Première fois nabeta na sala Palladium oyo bayebi Palladium, na nabeta ndula yango. Ntango nabeta ndula yango, père na nga azali na Kine, nakenda ndula yakaki motu makasi na kagula elo. Wana pale bazoboya obeta ndulu? Na ndula pale baolinga te. Donc musicien ata moko bano stimule yo te? Bon. Kobenda yo ke oyaka? Koyokaka, koyoka musique nde toyokaka musique, mais nga monaki motu makasi wana vie baye kina mare na nga. Nga naki ndula yango, naki motu makasi, ah, na corrompa tante na nga, tika nakende noke fête mo boye, nzoka naoke ndule bongo nata cagoule. Donc nabeta ndule wana so tuta ta Salem, nabeta ndule wana na cagoule, donc de peur ke batantine, batante, baoncle bamona nga te. So bamonaka mutu bamonaka, ouais, premier ndule, ouais, nakoloba premier ndule na nga. Bato bazoyoka nde bato baomona moto aobwaka, me baomona elongi na ye te, mais bato bayeba, ah, ofezaka mona Rose to mona Simon, mais moyen mpe bakoma baparole ya kili ta bazonga oyo babosani na bango eleka nango. Mpe nabeta premier ndule, nabeta na Palladium. Après naye kosala connaissance na Kams Kalume Kamikaze wana mpena motu na nga, to bano ozalazala na ye, vie na nga soutenare, fanatique ya vie Mpomba, amema kozala mpe toto amema nga na église, mais ere mo mpe ye abetaka biloko na ye. Siko ntango bacomprendre ke eloko moko eza epa J3 ya Mama Voix bu, tobeta album na ye, naboka na kati baanimation, nasala baanimation makambo ntubu, tosala mpe ave Jagger que je salue, Papa Chocolat. Donc tosala yango kuna bababababa. Allez, ntango sikoyo nabandi na Salem, ntango nabandi na Kams Kamikaze wana, sikoyo entre temps mpe ngai na okombine, nakende na église. Donc ozoyemba na église, en même temps obeta mpe oyo ya libanda? Ya mokili. Sikoyo makambo na oloba, bato faut bacomprendre bapale mpo ma confusion eza trop. Sikoyo bana mo bu tosali orchestre ya binzambi nzambi. Donc tobi, ah, tobeta, tosala orchestre biso ya nzambi nzambi. Na kati orchestre tozalaka ngai, Triple X, Lasco le Prince, Snap Koyolikoko azali bassiste na biso, abetaka guitare basse. Ok, nazokata yo te. Balobi Orgasme Manhattan, oyoki masolo. Donc wana kombo ya Triple X ebimi, hein? Snap ebimi. Na Lasco. Na Lasconi. Tozali suna Brice Leroy akoma na Ngola, Trésor Casimiro. Tozo répéter sikoyo na local oyo nga napesa bango. Bomoni nga nazali moto ya Mérin, quartier ya Mérin, bu local na todéniche local moko boye. Bon, nazokata te. Wana président azalaki nani? Te, wana tobeta, wana président aza te. Tobeta ya Nzambe. Soki bayebi susu, tozobeta nzembo "Nabela Nzambe na nga, nabela Nzambe na mawe". Tobanda nzembo wana, biso bango to bazala ba J3 bimama solo, tobanda orchestre binzambi. Nani abanda osala lead? Bon, lead. Parce que dans chaque chant, lead azalaka. Bon, lead, lokuta mabe te, moto abanda oyemba mingi ezali Lasconi, mpo Lasconi ayembaka bien, c'est un bon chanteur. Aleki bamosusu, bon, entre parenthèses. Mais sikoyo na ndenge ya bavoix likolo, omona na série wana, bamise mosusu bacomplexe bavoix likolo. Donc tobanda otikele ayemba mpo ye moto abanda okuma mpena ndenge ya chant. Lasconi wanga mpe nga mpe chant mpena trop te. Bino côté ya cœur kaka? Nga nayembaka na nga, me nazala yemba te minga mingi baanimation, nazala okebe mama oyemba te. Tobandi sala orchestre ya binzambi nzambi bu, totiki orchestre wana ya binzambi nzambi. Tant totiki yango mbala moko bu, tosali deuxième, Triple X asali ake Fribourg. Moto amema Triple X na Fribourg eza Snap Kokodikoko. Amemi ye na Fribourg, bakesala orchestre na bango Royaume Congo, ozoyoka? Nazo comprendre te. Amemi ye na Fribourg wana, baza nano na Fribourg. Bazali basiste na biso. Snap atiki mama babasiste. Atikaki bino. Atiki biso, akende mama na ye ya Fribourg. Comme azali na deuxième vie na ye kuna na Fribourg, biso toyaba na Genève, ye akende mama na ye ya Fribourg. Ntango ake mama na ye ya Fribourg wana, bana moko bu basali orchestre na bango Royaume Congo. Royaume Congo bazalaki ye Branli Mongala, Japonais Edi Katenda. Bazwi sikoyo Triple X wana. Sikoyo biso, ntango ye azwi Triple X, biso tobandeli lisusu orchestre, tomeki susu kosala su orchestre mosusu, tomeki. Triple X akendaki, mais bokosala orchestre ndenge nini dans la mesure où Triple X abandi osala lead te? En ce moment là Triple X mamaki président eza te, parce que na comme so place yaki makamaki président Triple X ebandaki. Nde esika tokokóma mpo Orgasme Nathan ozolanda biso, balobi ke masolo eza grave na Genève, bana Poto bayebi, tozokende. Toke malemi malemi. Ntango sikoyo émission wana, ntango émission, ntango makambo wana ebandi, tosali orchestre na biso wana tosalaka mo orchestre moko boye kota ba Plein Palais kuna. Na oyeba so te, tosala orchestre moko boye kota ba Plein Palais, Gires SLK wana. Sikoyo Kams Kamikaze aye mpe na biso, Bakams Kamikaze banini, mais tozobetaki nzambi nzambi, ezali mpena conflit mpena, tozoyebana te. Donc musique eye kobanda bien bien bien. Ntango sikoyo Triple X alongwe na Royaume Congo, Royaume Congo ebouleverse kombo. Moto apesa kombo ya Ranger Stone eza vie na biso Ogilutula, aza toujours en vie. Ye moto apesa kombo wana ya Ranger Stone. Ebongwani sikoyo, ekomi na Genève. Tokomi répéter sikoyo na ndako ya Triple X na Grand Nancy, Druma Pamba. Après tobandi korépéter kuna, bunga nazwi local na Merin. Donc Merin tozalaki na local bu na réussir ko retrouver local mosusu, deuxième local. Tozwi deuxième local, tobandi sikoyo orchestre ya Rangers. Sikoyo fallait tovote. Donc sikoyo lokola Triple X azalaki motu moko boye, moins financement apesaka na mwa wana Triple X. Balobi ke série wana bino bampiaka bozokoka te. Triple X, bino bozalaki nanu bozosala mosala ya ba 800 francs, ba 700 francs. Eza mpe lokuta te. Triple X azwaka mosala, c'est un peintre en bâtiment d'abord. Aza peintre en bâtiment, aza électricien. Peintre en bâtiment eza Lasconi. Ye aza électricien, c'est un électricien qualifié avec un CFC, félicitations à lui. Ye akoma dia na mosala et puis aza dia na ndako, aza na car, donc aza na mwa avantage moko boye oyo bamisusu bandebi. Ngai aza neti ngai azanga simple étudiant. Sina mpe azalaki nango te, Lasconi mpe azalaki na baavantage wana. Lasconi, sauf erreur, il était en apprentissage, si je me trompe pas. Azali na apprentissage. Bon, babimisa basalaire ya baapprentissage na basérie wana, ozwa basalaire ya bien te, mais aza kobunda na ndenge na ye. Snap alobi ke série wana ye déjà bandozwa ba 4500 francs, bino boza na apprentissage. Siko nazo comprendre te, mpo yo olobi ke Triple X série wana je ezalaki déjà. Triple X okutanga bete. Triple X ezali na palais, Triple X na palais avant na momi na mwana na ye Ogi Junior. Donc azali na vie monde ya bien, na ndenge mabe te, mais sikoyo Mais nazokata yo te. Yo bando soupçonne yo ke ozalaki pire petit ya Triple, peut-être te kozogarde, ozotiele bagarde fou déjà en avance boye. Nani explique yo mamaki pire petit ya te? Nazoba nde makambo nde ezalaki kokodikoko, makambo ndenge nanga nayebi te. Moto aya na kokodikoko eza Triple, entre Triple to Lasconi, bango maya na kokodikoko. Donc nga so lelo na ye mpo nasala peut-être droit de réponse moko boye mpo tokɔta na sujet wana bu. Bon, nasisana lisolo mpo tosokoma bu mala moko bu. Tosali Rangers, concert ya liboso tobeta eza na Casa Choc na Neuchâtel. Wana Triple X leader? Président, non, tovote, non, tovota, ekovote. Bavotaki ye to bonomaki ye wana Rangers? Bavote ye. Ok, je crois que vote ye, basali vote, non, ah non, ah tomoni Triple X akumba bord, ok, tovote ye, biso tovote ye. Vote ye. Komi eya te ke ye moko président bano recruter bamise, non. Nazokata yo te. Voilà. Bana Poto bozolanda biso, je crois que Snap alobaki ye nde moto abendaki Triple X moto ya liboso oyo olobi. Après aye kobenda, après yo ye. Donc nabenda masa na nga triple, kotisa ye mouvement. Yo moto okotisa ye? Oh, mais nasire ye mo. Donc yo moto recrute ye, oye na ye na Orgasme Nathan, masolo na oloba na yo na sire ke yo moko déjà na plateau na yo oyamba Triple X, abetela yo bamasolo oyo. Eh. Aloba yango te, ngai nayebi biso yango, na recrutaki ye. Po ayebaki ndenge oyemba déjà, c'est bon. Te, poste na liboso na Rangers alani, alaki président te, ye alaki moto ya relation publique. J3 amoni ke no vie na ye triple, po azolanda na triple, triple ye mpe alangi triple, aye asali test na ye, akoti mouvement, ayebi yango bamako. Alandi J3. Triple Lasco, J3 Lasconi. Snap tant alekaka na TV mpo alobaki ngai naza fondateur ya Rangers, non? Et puis alobaki ye nde moto anoma atia Triple X. Yo olobi ke bovota Triple X. Makambo naloba no, témoin Ogi Lutula ye moko. Triple na esi, triple na minute oyo tokumba mouvement na Genève, yo ozokoma président ya mouvement oyo nga na oloba. Ye atikala jamais kozala fondateur ya Rangers, aza fondateur ya Royaume Congo, orchestre bango bato ya Fribourg na babrali Mongala na bavie na biso Ogilutula na ba Edi Katenda, monsieur Franklin, entre bango kuna orchestre na bango. Nani asalisa yo test na kati ya Rangers? Test nga Encore. Na Rangers te, jamais nga sa. Bana poto awa nde tembe. Je crois que Orgasme Manhattan, Snap, naza na bilili na ye, naza na bilili ya Triple X. Bokozwa baextrait wana na réalisation, ndenge Snap alobi ke ye nde moto abengaki Triple X moto ya liboso. Dede Bebe J3, naza na ye na plateau, ayaki kolanda, alandaki ye na boule ke non, azala pire petit ya Triple X. Na recrutaki ye. J3 amoni ke no vie na ye triple, po azolanda na triple, triple ye mpe alangi triple, aye asali test na ye, akoti mouvement. Ntango Snap aleka na TV mpo aloba ke Azotala yo. Ah, ntango alobaka na TV mpo aloba ke non, ye aza fondateur ya Rangers, aza fondateur ya Rangers te. Biso tobenga ye fonde na ndenge ya mawa, aza fondateur ya Rangers, aza fondateur ya Benga ye fonde na ndenge ya mawa. Na ndenge ya mawa mpo ami. Ye alobaki aza fondé de pouvoir mpo apesa Triple X ki président. Ntango bozalaki na orchestre oyo bozalaki na yango, abeni mwana mai mopanzi, alobi ke makambo na amona yango eza clair te, tocréer mouvement na biso Rangers, yo nakomi so déjà président. Nga nayebisi yo, oyo eza parenthèse. So naye nasala droit de réponse, normalement nakosala droit de réponse ya makambo yango te, mais so nasala yango eza parce que balobi mpe trop na enfance na nga, natikeli bango baloba trop. Mais sikoyo naye mpena na kanda kua, ata lelo so mosusu bakomona yango mabe, mais fallait naloba parce que trop c'est trop. Donc bofandi bofingaka motu moko, natala baémission na bino bakongo Congo Kimia, sur 18 émissions, m sur 19 et donc sur 18 émissions, 17 ya nakomona nga 17. Mais c'est tout à fait normal mpo bino nde bato bosimbaki bandule ya Suisse. Komi na ndenge kofinga, makambo ya kodéplacer bamo, kokotisa baparent na bakati. Donc nga nayebisi yo, omoni Triple X place aza, ayebi ke Bebe J3. Nga nayebisa Triple X: linga olongwa, osala mouvement na ndenge na yo, zwaka bamisia na ndenge ya nzonzi. Ayokelaka nga te, mais tala lelo oyo. Akomi na maloba na yo, c'est que yo nde otya ye bula osala mouvement. Nga nayebisa ye kase mouvement, beta Triple X yo moko. Mpo na nini oyebisa ye ndenge? Parce que namonaki vision na ndenge ya Jésus okende. Mpo na nini yo osalaki ya yo? Nayebisa eloko, Snap Kokodikoko atikala jamais Fondé du pouvoir. Te, fondé ya Royaume Congo, atikala jamais kolinga Triple X azala président. Atikala jamais kolinga? Atikala jamais kolinga Triple Lasco le Prince antivirus atikala jamais kolinga ki présidence ya Triple. Nani susu bazali so nani ka bango de, bango kaka de bazali sema ezizani. Yo sikoyo bano ndima en tant que pire petit na ye? Biso tondima na ndenge nini? Na tri boyebi ke bana problème ya cotisation ya mbongo te, ye moko soki bino makambo mutu bino boyeka bobeti ndule. Ata soki azoyemba mabe, mpo na mbongo na ye azala kaka président. Ne kaka ata soki azoyemba ne mabe. Wana boboma ndule yango, makambo sina palo. Lokola sikoyo tozalaki na Lasconi na Snap oyo bayebi mwa musique moke, bazocombler mwa trou wana ya koyeba. Triple ayebi musique te? Parce que olobi ke bayebi moke, donc Triple ye aza na se ya moke. Aza stratégique, mais a travailler sous makasi. Ayebi te. Il faut travailler makasi. Yango Snap alobi ke na baalbum na ye tout aintervenaka kaka. Yo sikoyo tofonga nanu mwa parenthèse, ndenge yo travaille na Triple, seke abanda komina te ki président te apa makambo ya mbongo. Omoni, Triple c'est un bon président. Triple X fala. Mais pas un bon chanteur. Conseil oyo nakopesa ye. Il fallait nde asala nini? Au moins baorchestre tozomona misu vie moko boye ayembaka neti aza président orchestre, afinansaka orchestre. Triple, il fallait aza nde na g wana. Akoma neti producteur, neti président, donc ayembaka te. Ayembaka neti afinansaka. Ayembaka te mpo nani? Donc bon, il a un peu de lacune ya koyemba. Ayebi koyemba te. Wana yo moto olobi. Lacune eza na français, biso tozosola na lingala. Aza na lacune, c'est-à-dire kayebi oyemba te. Bon, nayebi te, yo koyebisa biso na batéléspectateur. Fa bongisa koyemba na ye. Donc aaméliorer. Neti nga nde nazali boye, nazali na balacune ya kokanga nzembo mbala moko, c'est une lacune, mais na travaille yango. C'est-à-dire que so nayoki nzembo toso basika la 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 la, epenga bi la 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 la, tu vois, na mama na ah, nabosani ke eza la na lacune. Sikoyo emama lacune aza nango, mais sikoyo à force ya kotravailler, ya kozala esprit de concentration, na komoyeba ke soki basika la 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 la, nga mpe abi la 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 la, sans que nasala faute. Je crois que na kati yo te osoulever quand même mwa point oyo yo se reconnaître, mais na koyemba ya Triple, défaut ya makasi oyo omonaki ye na Spécification détail, so ozwi temps oza oyoka musique, yoka baalbum na ye abeta. Mais bon, to passé. Eloko nga nayaki a mpe na sujet ya makasi na ya a eza ke na fin naye mpo nalobela nde. Olobela nani? Triple X na Snap Kokodikoko. Oyo vie na yo olandaki epa Snap. Wana aza vie na nga, mais une fois que un vieux ne se respecte pas, il faut kozongisa na temps. Ayaki awa, bokutanaki te? Te, aye nga na ye le 16, nga na ye so le 16, na ye le 16, nga bayebisi abeti ndule bu le 18, mamo nayoki ko azongi poto. Ayaki, awumeli, asali clip Android. Je crois ba 2 semaines à 3 semaines asali clip, abeti na Kamanyola, abeti na Baobab. Asali nini liboso bai nini? Asali mbula, asali batemps ebele, 2 semaines, temps ebele. Nga sikomi nabeti 2 ans, sikoyo naloba nini? Non, mais kokutana, parce que kuna na Genève ezalaki bino, vous étiez plus qu'une famille déjà. Parce que vérité, omoni na Genève mobimba, Genève tolobaka Suisse, moto abana obeta koleka nga na Suisse azali te. Ntango nazali na orchestre na nga, makambo na nga, nazala kozwa bamaster na nga. Kobeta koleka yo te na nini? Kobeta na ndenge bascène scénique, baconcert, na ndenge ya visibilité ya technique ya jeu, moto alekai nga azali te. La preuve, na gagna Ndulu Award suisse, meilleur artiste suisse, nga. Donc, le garçon qui a eu fait le plus de concerts, BBJ3. L'artiste le plus populaire en Suisse, BBJ3. L'artiste qui Voilà, Triple Azal. Wana ye aza ne makambo na ye, aye na makambo na ye oyo asalaka wana, bandako oyo akotaka wana. Bon. Bandako nini? Makambo oyo asalaka, non, makambo oyo asalaka. Donc voilà quoi, wana aza neti. Et bon, Lasconi? Lasconi, Lasconi, omoni Lasconi? Ouais. Lasconi, ngam napesa ye vie. Yo moto opesa ye vie? Oui, naza boye. Je crois toza na trois caméras. Trois caméras eza. Lasconi, ngam napesa. Congo Kimia TV. Siko na explique napesa ye vie ndeni. Opesa ye vie ndeni? Ki na oloba na obanga motu te, mpo dans d'ici peu nazoya Suisse wana, nasala so interview na chef na bino. Orgazi. Orgazi Manhattan, nakoloba mpe la même chose. Ngai napesa ye vie. Lasconi azwa producteur na rancune ya nga na motu. Yo na nani? Voilà, na otanga koma moto yango te, bango bacomprendre, mpo so natangi so komoni ekomi makambo mosusu. Rancune ya nga na mutu yango moto epesi producteur. Donc producteur wana oye lokola azali na rancune na nga, anga prouve nga ke akoki kosala eloko moko boye. Donc sikoyo ntango tellement Triple X azali makambo na ye, banzela na ye, nakendaki banzela, banzela na ye, bakota bakota kota, moyen bakanga ezali te. Mpe bon. Kokota kota yango ozoloba, tozo comprendre. Nalobi ya Bébé J3, soyons sincère, nalobi, nazokata yo te, s'il vous plaît, silisaka ti. Voilà, Lasconi aye kozwa producteur oyo lelo azofinance makambo oyo azosala makambo na ye. Donc tutela tolo. Oyo tutela tolo. Donc sanga Lasconi aza place azali fasenga nga merci. Voilà, mpesa ye vie, mpo lelo aza artiste reconnu. Koyemba na sens nini? Yo nde olobaki ye ayebaki mwa, Triple ayebaki te, donc Triple azwaki fi te. Honnêtement te, naloba na sens ke na carrière solo na ye, ngam napesi ye vie, mpo lelo azwi producteur. Ye moko abanda okoka. Na Ozax Production. Esimba te. Esimbaka te parce que bazwamonaka aza improductif, yango baproduisa nga, bapréféra bamise epa na nga mpo bayeke epa na nga bazwa en retour. Azalaki improductif ndeni? Mais ozoyoka te, non, c'est un bon chanteur, mais il manque de charisme d'un leader. Omoni, okozala no oza bon chanteur, mais soza na pentacle wana ete ya public ya koyeba kosala makambo. Mais lelo na esalanga bien, il est marié. Il a des enfants, c'est devenu un responsable. Nga mpo na nga kuti fatika ne musique asoki. Ye pe atika musique. Oui, asala vie de famille. Donc Triple atika, Lasco pe atika. Atika musique. Batikela vie de famille te, batikela nga na quartier te. Otikela nga nini? Nga bete pa Koffi Olomide, Quadra Koraman. Nalobi boye, ozo reprocher Triple X ayebi koyemba te, ozo reprocher Lasco aza na charisme, aza na leadership te. Siko yo, mpo na nini te oyebi koyemba, oza na leadership, olinga koma président ya Rangers? Nga nakoma président Rangers? Mais pourquoi pas? Non, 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 non. Omoni, Rangers ezalaki oyo tobenga, omoni, lioto, musique ya lioto, c'est-à-dire que tomeka, totala soki ekosimba. Ya solo wana. Neti omoni bale oyo tobetaka, ezala CFA, deuxième division, première division. Nga sikoyo, omoni, Rangers ezali orchestre mwa quartier, nde tomona baorchestre babumbu banini, Rangers. Ya solo wana. Boye tobunda na biso mo toyemba mpe tokóma na banote te, mais tellement moi je suis bazalaka ebele. Yango bazolobaka kuna na Poto bobeta misika ya baloisir, bolie basemoule, botondi, outi na yo kayu. Eza mpe lokuta te, c'est vrai, mais eza na bato oyo lelo so azobeta musique, osentir ke azolinga amema musique na ndenge moko boye. Neti nani? Neti nga nazozwa musique na nga au sérieux. Kuna na Poto to awa bando ya epa Mesha Gwada? Non, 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 déjà na Poto na bando beta, déjà na Poto na bando beta musique na nga na ndenge ya sérieux. Bato tu bayebi ta baza, ah, bandula Bebe J3 ezala bandenge moko boye, ezala liyo to te, musique ya manzanza te, musique te na be oyebi tozala na salle moko boye comme le Baron. Le Baron aloba na bamusicien tout oyo asisa babeta, moto atekelanga masanga, moto asalanga rupture de stock, eza kaka Bebe J3. Bamosusu babeta, babeta bainvitation ebele, neti balasconi wana abeta, babaron wana bampiaka bamibale. Yo likambo nini na Lasconi? Parce que nayoki ozobeta makambo ya Snap te. Snap azalaki bassiste, mais lelo akoma koanime. Na okóma na ye, tokenda mpo yo moto otanga, nakóma Lasconi mingi na Triple X. Triple X abeta na Baron, piaka, bato baya te. Obakisika aza faux chanteur, abongisa. Mwa bato na ye na bato apesi epesi bainvitation. Ngai nabeta Baron ya d'entre. Soki nakosi, bozwa boyebisa Manatan azwa Rambo. Rambo so aza honnête. Oyo atumaka taba. Taba, Rambo, bazwa ye, batuna ye ntango obetisaka Bebe J3, ntango obetisaka Lasconi, ntango obetisaka comment il s'appelle, Triple, loba vérité, place oteka ye billet koleka bato to ezali epa nani? Place oserandaki na bantabano ezali epa nani? Akoyebisa ezali epa Bebe J3. Eza défi déjà, Orgasme Manatan akolanda ye. Et puis batuna mpe Aimé Wechi, kolo Japon, ye mpe aza baparticle oyo ndolesa ye bamongo tout. Pour revenir à ça, donc omoni désordre ekota ye mingi na basuisse wana, na mito désordre ya makasi, on sait plus qui est qui. Il faut kozongisa mwa bato ya banzela. Balobi yo kimi otiela mbanga, le match se joue sur le terrain et non dans les gradins. Yo okimi, oyo kotiela mbanga epa Mesa Gwada, okoki na yo te, yango nde bazoloba. Nakoki te siko nini? Okoki te kosala mouvement, okoki te kosala album, yango okimi, okimi kini. Nakoki te kosala album na Poto? Oui, mais bazoloba yango. C'est que moi en Europe, na ndenge ya kose flatter te, bato na pale bayebi na bakokosa te, moi j'ai tout acquis. Eloko nini onga nasala? La preuve, naza bule sikoyo, nazongiso nano Triple X, Lasco, Snap, Rangers mobimba na bamisien mosusu oyo babeta ya musique batika, naza oyo abimisi album le premier na ndenge ya Rangers, mpo bamisien mosusu babimisa baalbum na bango, bakamsa babimisa baalbum, basalem babimisa baalbum, banani, bamisien mosusu baloza babimisa baalbum, mais na ndenge ya Rangers, clan oyo, clan Wenge. Clan Rangers. Clan Rangers. Oyo banobeta musique donc ya mantanza ya nsima ndako. Clan na biso, moto ya liboso abimisa album eza nga, ngai Bebe J3. Combien de titres? Ezali ba 8 titres. Ebeta peta? Ebeta makasi. Oza sûr? Ebeta. Commentaire na se ya émission soki ebetaki, bino bato bolanda biso na Suisse. Ebetama nde nini? Ebetama parce que grand prêtre Quadra wayebi musique, ntango yokaka sacrifice, baimage epanza na banet. Wana banda kala ye alulaki yo déjà, wana ozali nano na Suisse. Na nzembo ayoki nzembo na aadore, abi non, jeune artiste chante bien. Abeta na ndako na ye, neti na kati ya lopango na a natie siko babafu bamusique nazo fête à l'occasion de rien, abotya nzembo, apeti na lela nzembo, abeti bu na ndako. Wana awa to na Poto? Na Kinshasa, epa na ye na Mont Fleury kaka, abeta musique, azobina. Non, vraiment, le jeune, il se débrouille bien na bunda. Tala bayaya, eloko baocomprendre te eza ke elobi te so otie mwa poudre, otie poudre. Tie ouais, baswentaibo ne yo moko oloba baswentaibo na yo wana, otie baswentaibo, omeli mwa whisky mpo omona mito ekoma whisky. Omoni whisky mpe eleka mpe te. Biso tomelaka na biso oyo banini, oyo bafiesta, mpo bango bayebi biso tokamela ne whisky te. Stan Kokodikoko, mon frère, yo omesana so batumboli yo lokola ozala no pere kokano makambo te, otindaka bato ya makasi ya kotinda bato. Oui, ye aza pere, ye akoka makambo ya koswana te. Il parle beaucoup, ye il parle beaucoup. Ntango makambo ekomi chaud, ale akomotinda bato: oh, bosala faux, bozongisa boye. Bato omesana kotinda bango, esi tocomprendre ya bango. Donc makambo wana deya toyebi ke tomemo na ndenge boye. Sina Kokodikoko aza UPA, ozo UPA yo ne mon frère, la vie de moi UPA abeta barap, dancehall, makambo ya musique na biso ya Congo akokango te. Omoni Sina yango na bino bassiste nde ezalaka babassiste ba do ré mi fa, mo bamama bakora ya mike mike, aza kobeta na ye basi na malonga mpe te, basi ka ba tundundu, biloko ya vite fait. Choix eya te, nayeli yo to tobundabunda, tomi kosala eloko po esimba. Oza si te non, ozwi basel, bapoivre, otie en espérant ke esala mwa goût, mais na suka goût amer, donc esimbi nango te. Bato banobunda, mais eloko na nga na Star Kokodiko atika makambo azoloba wana na koleka TV na kotanga nkombo na nga. En tout cas, vraiment, mikolo oyo sikoyo nakobanda sikoyo koporte bato baplainte, mpo makambo alobi déjà ezali na parquet. Pone na boye na porte déjà plainte, nazoloba ngo non, na porte plainte a na Kinshasa. Na porte déjà plainte pour diffamation de mœurs. Donc badia makambo alobi ekangisa bango moko, il faut batanga mpo batanga ekomo na nga, baexplike, baloba, bayeba te eza musique te. Non, yo tozwa fame nga, yo okende obake nga na mwasi ya Koffi Olomide, makambo boloba ozomona ngo normal. Ele tijini oza boye, babiki oza mwasi ya cameraman, ozomona ngo normal, nga na pede. Donc yango décidé. Yango esi bango kende na boye, na porte bango plainte, na porte Triple X plainte, na porte Kokodikoko plainte. Kokodikoko nayebeka wayani a te, ye mwa ayebi pourquoi waya a te, mais snap na wakot, comment il s'appelle, Triple X ya koya na naza na mouvement olingi okimisa ye. Voilà, nango nabi ke non, aya Kinshasa, na porte de bango plainte, eza bango na njili. Ebongo soki aye? Akoya na ye, sukasuka akoya na ye. Et puis ntango nazonga poto, na porte bango sur plainte na poto, naluka traducteur, avocat nanga déjà aza monsieur Bertin, aza déjà wana, ici a entamé déjà dossier. Donc te nazonga bongo pour diffamation de mœurs. Donc mama lobi eza makambo alobi, faut baassume maloba oyo balobi, tu vois. Donc nazongi na mama Kokodikoko. Kokodikoko nde aza boye, il faut ayeba ke ngai toza niveau moko te. Lelo Kokodikoko, nga mpe kani napesa ye vie. Ye alobi ke ye nde moto asalisa yo test. Voilà, nga nayebi solo Kokodikoko atika jamais kosanga test, et puis akotikala jamais kosangaka test. Akotika jamais asanga test, en motif de quoi? Mais étant donné que fondé du pouvoir. Fondé du pouvoir de royaume Congo, nakotika te ke deux jeunes garçons oyo tozala na bango kosala eloko te na Suisse, babebisa rumeur na, babebisa réputation na nga, comprendre. To banopesa barespect, namoni to banopesa so bambote te, ata meme banini to banoboyela so na batv. Nayebi balingi basala droit de réponse, mais droit de réponse na balinga basala na mosala, baprouve nake baza danger na mosala. Baleka mpe batrace TV, toyoki Android, yo yebi génique ya TV ebimaki no, ozokumisa wana yango, obwaka babwaka bacri no yo. Est na chaîne na biso ya Congo awa, yo moni yango? Peut-être na babandi promotion te. Ah, peut-être abandi na promotion te. Parce que ngai nde réalisateur, ngai nde na réalisé clip. Ah, yo moto réalisé clip, bravo na yo, nasepeli na clip, oréalise yango bien. Ok, merci. Mais contenu TV omoni ke yo soki mpo yo ozwi ya mbongo na yo ya koréalise clip, yo ozwi mbongo ya koréalise clip, oseki pwani baco, yo ozwi te mbongo oréalise clip. Eza mosala na nga. Voilà, yo bafuti. Tout comme nakosala yo mpe olobi. Yango na yo bafuti yo déjà. Nakosepela mpe clip na yo yango nasala. Voilà, pas de problème, na présente pas grand prêtre quoi, soki kosala clip bien. Sans problème. Clip na yo esi bafutaki yo déjà mbongo, mais TV ezoleka te. Sikoyo yo oza danger, soit disant danger, prêtre, oh, nga J3, nga triple whisky, et puis nayebi ke ntango ozali na ngamela whisky mingi, vrai ou faux? Te, wana vie. Ah, vie na ye whisky. Toza na TV. Ok, tozochite déjà bébé J3. Je crois que olancé déjà bamessage na yo, mot de la fin, parce que au départ olakisi sens ya respect na yo envers bango, malgré olobi ke bango barespecte yango te. C'est tout à fait normal. D'après tout, oza mwana mobali, otambola na muzu ya motu te ke kokokweya. Tu as le devoir de répondre lorsque la personne déconne. Alors, un message à tous ceux qui t'ont suivi, question d'apaiser un peu baesprit na bango, parce que omemaki bango likolo. Voilà. En tout cas, omoni, et puis nabosani susu Triple X ayaki koloba na TV wana mpena, vraiment, pardon, vraiment. Oza vraiment na misala ye mabe. Triple X asepepe ntango na TV ke nga na taximan. Oh. On asalaki taxi. Ya solo. Bis cameraman, zota mwa car na nga oyo, car voiture na nga oyo. Basi bazwi déjà. Ozwi déjà voiture na nga oyo. Vraiment, est ce que bosala mpena taxi voiture oyo? Vraiment, na bataxi mpena so na biso oyo, ouais, nayosa taxi na obulisala nini? Ah papa, nakokota na chambre na tali na coffre fort eyo banoga ya ntuntuntu. Osepeli mpe lelo bango. Osepeli mpe te basisi mpona balenga basi, mais baza bacor. Bango. D'accord, je crois que tochuté déjà. Tochuté, tochuté, tochuté kaka. Ouais, je crois que tozwi yo déjà, basepeli déjà. Voilà, donc eloko wana nalobaka mpona koconclure. En tout cas, merci na balandi biso. Napesi mbote ya bato tout ya Suisse. En tout cas, vraiment, nabosani bino te, bino tout ya Suisse. Christelle Kobe, Monia Selka, nabosani te. Miss Congo kala mingi te ezoya na Basuisse wana, Baletisia, Letisia yo moko oyebi ya Francis Mbala G8. Donc Miss ezoya boya, bafille bose vote ebele, bovote nga, c'est apoye déjà oyo ya nga. Donc bovote, bosala, bocontinue kaka kovote. Miss ezala wana, boya mpena ebele na Bafrancis Mbala, bino tout eleka mpena bia, ba Ester, bino tout vraiment, bana vie na bino, bana papa na biso Jolino oyo basala fierté na Suisse, bavieux Jolino wana, bavieux Joel oyo bakombo eza bareconi elobi babebe J3. Ozo comprendre, totambola ana nzela, omonani babela belanga, mais yo ozali na moto osalela clip. Papa, yo en ngano hors caméra, yo moko oyebisaka eloko te, mais bacor. En tout cas, merci. Donc voilà quoi, en tout cas merci nde boye koyambanga lelo. Nayebi ke bozonga maboko pamba te. Donc merci mpe na Organisme Natal. Leader. Voilà, en tout cas merci ndenge olobaki nde mpe nga nasali. Voilà.